Vraiment, bandeko na ngai, nalingi natuna, nazala na confusion moko entre policier na soda. Pourquoi ozoyoka policier o biso basoda? Biso basoda, jamais totikala kolobake biso bapolicier. Ezalaka mpo na nini? Abangaka koloba ke biso bapolicier, yango abatamaka nsima ke biso basoda. Jamais. Toza baministère intérieur, tokeseni. Ye aza na ministère intérieur, ngai aza na ministère ya défense. Bakosaka bino te, biso toza basoda, bango baza bapolicier. Basoda na bapolicier eza biloko oyo mibale. Jamais otikala koyoka soda soki te biso bapolicier. Bonjour, bonjour, bonjour. Naye kosala mwa petite vidéo oyo mpona répondre ndeko na biso oyo na mwa ignorance moke azalaki nango na video ni. Oui, naye koloba parce que premièrement, yo moko nano obengi yango eza ignorance. Nga naye koyebisa yo ke oui, policier aza soldat. Pourquoi? Du point de vue formation, na formation policier, baformaka ye na formation ya police ezalaka na deux phases. Premièrement, toza na phase militaire, toza na phase militaire et ensuite phase policière. Alors, na phase militaire wana, c'est ce qui fait que policier ozoyoka yango azomibengaka aza soldat, parce que baformaki ye nano militairement. Après aforme, azwa matière ya police. Nde raison liboso yango wana. Mais c'est vrai, un militaire akoloba te ke aza policier, parce que azwa formation ya police te. Alors nga mpe nalingi naloba boye: alors pourquoi tomonaka te un policier atiki police, ake na armée? Mais pourquoi tomonaka bamilitaire atiki armée, aye na police? Pourquoi? Yango wana mwa confusion wana, comprendre naye. Oui, olobaki mambo ya baministère. Toza baministère mibale: policier azodépendre na ministère intérieur et militaire azodépendre na ministère ya défense. Wana eza bongo. Lokola deja bakabola biso police na militaire, eza bongo. Vi mpe bamission na biso, comprendre nde yango wana po mwa ignorance wana. Neti nga, je ne peux pas envier l'armée, je suis policier et puis je suis naza anti-terror. Soki ozomona badge na ngai yango bien, omona badge na ngai yango bien. Nga mpe nalingi naloba boye: alors pourquoi tomonaka te un policier atiki police, ake na armée? Mais pourquoi tomonaka bamilitaire atiki armée, aye na police? Pourquoi? Yango wana mwa confusion wana, comprendre naye. Oui, olobaki mambo ya baministère. Toza baministère mibale: policier azodépendre na ministère intérieur et militaire azodépendre na ministère ya défense. Wana eza bongo. Lokola deja bakabola biso police na militaire, eza bongo. Vi mpe bamission na biso, comprendre nde yango wana po mwa ignorance wana. Neti nga, je ne peux pas envier l'armée, je suis policier et puis je suis naza anti-terror. Soki ozomona badge na ngai yango bien, omona badge na ngai yango bien. Donc, mais tolukaka kokabwana te, kokabwana te. Toza bana ekolo moko. Donc c'est le Congo qui gagne. Façon olobelaki yango eza lokola olingi ominimiser police moke. Eza bongo te, comprendre. Il y a des policiers et il y a des militaires et des militaires. On est ensemble, c'est le Congo qui gagne. Donc, mais tolukaka kokabwana te, kokabwana te. Toza bana ekolo moko. Donc c'est le Congo qui gagne. Façon olobelaki yango eza lokola olingi ominimiser police moke. Eza bongo te, comprendre. Il y a des policiers et il y a des militaires et des militaires. On est ensemble, c'est le Congo qui gagne. Ce monsieur n'est pas un fou, plutôt c'est un militaire qui réclame 11 mois impayés de salaire. Si vous êtes nouveau, commencez de vous abonner, aimez mes vidéos, partagez mes vidéos pour m'encourager. Je suis Prince Gloire Kiaka, jeune auteur congolais. Commençons la journée. Nous réveillons le matin, on a vu ce monsieur ici devant la Banque of Africa qui réclame 11 mois de salaire impayé. Il est fâché, il a enlevé même tous les habits, il est resté nu. Pour des raisons de mœurs, je n'ai pas balancé la vidéo tout entière. Voilà, c'est un militaire congolais qui réclame son salaire 11 mois impayé. Voilà, il a enlevé même la tenue qui a été réclamer son argent devant la cour. Oyo bozomono na banke eza liboma te. Soda 3 mois salaire naye bafutaka ye te, yango aye kosilika na banke, alongoli bilamba, bakoboma ye lelo. Mbongo na ye se mbongo na ye. Oyo bozomona soda na banke, na Bank of Africa. En plus soda FARDC alongoli teni ye wana, atikali mutakala. 3 mois azwaka salaire te, bafuta ye mbongo na ye. Bongo so bafuti ye mbongo na ye wana, alongo awa. Botala bino moko, voilà, botala bino moko degré mboka ekomi. 5 jours ozomona, voilà, 5 jours libanda. Voilà, botala ndenge soda azokolata bilamba. Voilà, combien de mois? Combien de mois? Ah. Donc osali 10 mois, 11 mois azwaka salaire te, ozosala mosala, oza détaché. Ebongo yo osala kwa client protéger yo, Voilà. Bazokisi yo, bazokisi yo, bazokisi yo, nakozwa ndako. Biro na biro batrouve solution. Makambo ekoki osila te, makambo ekoki osila te. Na biso ezala te, arme na biso, donc arme na biso basouffrir mpona basouffrir mpona mboka, bakoperdre bavi na bino. Ok, ça va. Basoda bazobatela biso na bakonzi. Simba teni na ozwa sa teni na. Simba teni boti. Voilà, soda ya FARDC, combien de mois ozwaka salaire te? 11 mois ozwaka salaire te, mais ozolala libanda. Basoda na biso mbongo eza te, basoda banyokama. Gouvernement nini azozwa? Monique, Monique, soda étranger Monique ala la place ya bien na Kombe, mais basoda na biso. Non, ça va, tozolanse yango. Ok, ça va, ça va. Na mitunaka Monique. Motema na ngai ekumisa yo, nakende wapi soki na yo te? Ntango motema ekomaka suka, opesaka ngai eyano. Ata na mpasi, nakotika yo te, natingama nanga kaka se yo. Otelemisaka makolo na ngai esika basusu bazinda. Ata namoni nzela molili, nakobanga molili ya nzela te. Olakisaka ngai nzela esika natia lokolo. Mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela katikati na esobe. Yo bongoli pasi na ngai. Ouais, c'est l'arrivée du chef, général Eddy Kapend, commandant de la 22e région militaire. Il est là. Là. Chef là. Akomisanga bwana. She was pregnant. I want to hear this. Why are you running? Why are you running? Call me money. I don't want peace. I want problems always. Bokozala polisi akozala na voiture na ye, motuka na ye, polisi akozala na ndako na ye azomba. Bobotola policier pouvoir, policier akangi mutu na balabala, mais général abengi na telefone. Mais respect, mon général, we uko wapi? Ujipeni Amina, je suis vers Pongabia, tout ça. Qu'est-ce qu'ils ont? Oh non, maman, on a ok, c'est bon. Mais tu sais que ma femme, sa petite sœur, celle-là, c'est sa fille, non, c'est sa fille aînée. Ah. Essaye d'apprécier tika. D'abord, yo, est-ce que ba grade, oza sikoyo na grade? Moi, je kasi kaka bino tina, aza sikoyo kaka ya lieutenant, ok. Okozwa numéro na ngai epai na ye, ntango ba grade ezobima, oyebisa nga, je veux savoir, ok? Soki obengi yo, tika ngai, allez. Oyo eza message na bakonzi ya Congo. Oyo eza message na mokonzi ya la police. Police ya Congo ekomaka bato, marche eza mpona kobeta population te. Tala biso ba Congolais to organiser marche, ba Congolais to organiser marche na Afrique du Sud, mais tala police eza ko encadrer, batindi police routière, bapesi ye itinéraire. Police routière ezali mpona kolakisa nzela, metro police ezali mpona koencadre, police ezo encadre. Tala bato bazo marche na kimia, eza na kimia, population ezo marche na kimia, bazobeta masasi te, bazoboma population te. Soki eza bino na Congo, bapolisier bozobetaka population masasi ntango bazo marche. Tala marche yango oyo, police ezali ezobeta masasi te, bobomaka bato te na DRC, na Kinshasa. Soki bazo marche, bazo revendiquer ba droit. Bino bapolisier bobomaka bato te na Kinshasa. Soki bazo marche, bazo revendiquer ba droit. Awa policier azobeta moto te, aobeta gaz te, aobeta masasi te, to marche na kimia. Tala la police ndenge bazo encadre ti tokokoma na destination. Général Blaise, yo otindaka bapolisier no babomaka bato soki bazo revendiquer ba droit. Oyo président otindaka bapolisier babomaka Congolais soki bazo revendiquer ba droit. Boyekola mosala ndenge bapolisier bazosala mosala. Lelo naye ofongola yo misu likolo ya garçon moko oyo ozalaka na yo victime presque chaque jour, yo moto obombaka mais jamais porta plainte. Même bamagistrat, bato oyo baza censé ya koréprimer bainfraction, bango mpe basi bazala bavictime ya infraction wana. Je parie que même président de la République, avant koma président, azalaka mpe victime ya infraction wana, mais boportaka plainte te. Est ce que eza mpo boyebaka te kezalaka infraction, to mpo bokanisaka ke bato basala yango bazalaka na droit ya kosala yango? Lelo naye koyebi ke non, roulage aza na droit ya kopanza pine na yo te, roulage aza na droit ya kopanza rétroviseur na yo te, roulage aza na droit ya kolongola yo pine nini, plaque d'immatriculation te, roulage aza na droit ya kowela na yo volant te. Non, soki asali bongo, kende na parquet, funda ye, bakanga ye, dossier soki eke tribunal, akofuta badommage na eza ebele. Ndenge natelemi liboso na bino, naza kobetama nde naza aosentir mwa aza ndenge nakotaki na ndako na yawa, ndenge natelemi sikoyo nakolemba. Ce policier qui parle, il est ivre. J'aimerais que vous observez. Il a même un revolver. Mais c'est un homme ivre qui parle. parle devant d'autres policiers. Bokeba. Mais nabengi bino mpo boya tosolola. Boyeba ngai, nayeba bino. Yokani? Bien. Tokozala mingi te. Tokosolola na bazavier ya mike mike. Mais pas temps ebele te. Allez. Est-ce que quand je vous dis que le Congo est détruit, ça c'est pas un truc d'une année, de 2 ans, de 5 ans. Ça c'est un truc de 15, 20, 25, 30 ans. Un policier, je sais pas s'il est qui, il a un revolver, il est ivre, il parle devant d'autres policiers. Qui l'a permis? Attention, ça général, colonel, major, lieutenant. Dans ce bureau-là, il n'y a personne qui peut comprendre que non, ce chef ici est ivre. Comment nous vivons comme ça? Au Congo là, même les anges s'étonnent. Donc il pouvait sortir le revolver dans l'ivresse là. Il pouvait tirer même 10 personnes. C'est déplorable ce que vous venez de suivre avec la police congolaise. C'est inadmissible. Soki oke na mboka nyonso oyo ezali sérieux, mboka oyo bato bavandaka, mboka oyo eza normal, donc vous arrivez, eloko ya liboso ezopesa lokumu ezali policier oyo ozokutana na ye, azoreprésente image ya mboka na yo. Mais nous avons tendance, soki oye ozomituna naza wapi. À un certain moment, on se pose la question: toza wapi? Toza kaka na police? Toza na nini? Nazo comprendre te, nazo comprendre te. Oyo ya biso police, policier moko azokota, azoexpliquer ndenge nini okofuta mbongo, mbongo ekokota na leta te, mais faut ekota na poche na ye. Agent de l'ordre ye moko azoprêcher désordre. À qui faire confiance? Bato bazotambola na nzela, des ministres, des généraux, na sens contraire. Nzela eza boye, bato bake nzela mosusu. On se pose la question: est ce que mboka eza dirigé? Kinshasa oyo ya, on va parler de l'inefficacité de l'État ou l'absence de l'État? Je ne comprends rien. Moto na moto asala eloko ye alingi. Ba 207 ezotambola na ndenge nango, bagénéraux na ndenge na bango, baza ambulance te, ils font ce qu'ils veulent. Yango oyo parti moko ya bazoba, parti ya baillettrés, tata tumbongo, parti ya baillettrés, mabo na UDPS. Lolendo te, soni kozala na policier ya modèle oyo. Nga nasengi na leta, la plupart ya baPCR na police territoriale mosusu, bokanga bango, botya bango na prison te, botinda bango bakende na kani ya makasese, eza service paramilitaire, bakende kolona masango. Bolongola bango na service oyo, botinda bango na kani ya makasese. Recruter des étudiants, botiela bango 300 $ à 400 de base, basala mosala ya police. Police ya Peter Kazadi, ministre intérieur, policier na mboka nyonso ya lokumu. Soki okei, olingi oyeba identité ya mboka, valeur nango, quand tu entres, eza police. Bakataka: "Bonjour monsieur, est-ce que je peux avoir le document?" Nakenda police ya pamba, azomettre oyo en confiance na mboka oyo okoti. Mais police congolaise oyo biso nyonso tolingi, oyo balobi mosala na eza kobatela bato na biloko na ye. Nazoluka pasteur, nayebi te, pasteur Racheté Lusanga, soki okose disponibiliser, toya na TV, todélivrer PCR ya Congo na molimo ya kosenga sanction nini oyo bakopesa bango ekosimba. Etikali kaka prière ou bien méthode nini, je ne sais pas. C'est comme si l'État n'existe pas, c'est comme si l'État n'existe pas. Je crois à raison par rapport ya badésordre oyo ezoleka na kati ya Kinshasa et puis dans d'autres coins du pays. Ekozala résolu na bafrançais te, il faut technicité sur terrain, une étude approfondie et puis des mesures impopulaires eza kozwama te. Policier oyo, est ce que aza na bamama bokilo? Est ce que aza na famille ya mwasi oyo nabengaka bamobondo? Mobondo bozoluka, mobondo, policier mobondo. Et puis curieusement, eza bato ya sika oyo général Blaise Kilimbalimba alatisi gilet ya bleu avec espoir ke bakozala vent ya sika, mais rien. Rien. La souris de Botswana. L'esprit qui continue à faire des choses. Soni. Soki otali policier na ndenge azoloba obi nzambe na ngai. Soki nakufaki nabotami mbala mibale. Nako changer mboka mosusu. Mosala nde esali biso ba ennemi. Mosala nde esali tokutana na yo eza ero mpona ezala na mosala etala yango na lobi obomi mpe motu te aza masolo tosololi ndenge oyebisi nga bi obanda atuni nga soki apesa combien. 500 dollars nakozwa ngo wapi? Nakozwa 500 dollars wapi? Ata bino moko, nakozwa ngo wapi 500 dollars? Mikanda okofuta. Puisque permis ezalaka sur te, so nakozwa permis wapi? So nayatide na kare na ngai natambola na oyo ya ngai ya kare zwaka mboka mideko yanga yango. Bosunga ngai, pardon. Asi ayebi. Bosunga ngai, pardon, naza na permis oyo ya ngai. Là-bas, on va vous demander ça. Vous êtes un intellectuel. L'ancien permis, vous ne pouvez pas tenir les volant sans avoir un permis. Là-bas, on va vous demander l'assurance, le contrôle technique, l'ancien permis. Mais bah, osali ya no respect ya bando wana eza nango na ba 80 dollars, 60 ya discuter. Mais ça, document, bando ezalaki eza bato bazoya vers palais du peuple clignotant. Soki ozokende tout droit vers Kinkwanza, zala na bande ya katikati. Soki ozokende Pongabi, ozwi bande ya suka. Papa na ngai. Apesa mbongo totiki, aza ndeko na bino, boboma ye te. Lokuta.